Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale, les seuls fantômes qui sourient. Maman Janet Bilembo, la maman de Ben Willy. Ah Iggy, Iggy à Lully. L'expert comptable Jimmy Kabaya, DJ Jamarca, Patrick Kondi. Ben Willy. Carla de Cavallo, la maman de Lorana et Alana dos Santos Boubebou, Baudry Matadi. Nazana nana raison, menazan yavoka. Mate mwana ngai, balembi ko sambal. Ben Willy. Okoka kiko sala bongo te. Trésor Luindula. Bolingo nana ya kalabi misa ki nga enga. Yo peli susu, ye ko bi misa nga enga. Mokile ko yebate, pona nini toka bwani. Lokola ngala yebana bako kondane senga. Na memi ye kulusu, lisumu na salite. Motema ezo kakala, ezo kili susu. Ben Willy. Kadona ngalelo ekomi kado empoisonné. Moto na pesa ki bolingo azongi selinga imawa. Yangwala leli. Okoka kiko sala bongo te. Bolingo esala aksida ekota ba opito ya ndenge na ndenge. Ekufa kite. Lelo ebeti kaka libaku ya bamba Ben Willy. Bolingo ekoti monge. Bolingo esala aksida ekota ba opito. On est là Mokango, Élisée et Grâce, les enfants de Ben Willy, Sibos Sadiloa, Rodrigo Maemba RM, Paolo dos Santos Guerrier, Willy Abieri, Blaise Ochudi, DJ Ken de Paris, Ofradi ma fille. Bolingo nanga ekufi pona bilobela ya bato kasi na sengi na yo kokundana no bolingo nanga ite nazana kondima ekoki kosekwa surtout koyebisa ngo banguna nanga ite bakoya koseka ngai kosomba nanu sekete peut-être bolingo ngo ekolamuka kochango nanu na libulute bolingo esengi reanimation pardon koyebisa ba jaloute okuinga. Koyande ko sepela baganye ngai po bazela ki bolingo ngo ekufa bolingo ekoti monge kosomba nanu sekete peut-être bolingo ngo ekolamuka kochango nanu na libulute bolingo esengi reanimation pardon koyebisa ba jaloute okuinga. Koyande ko sepela baganye ngai po bazela ki bolingo ngo na leli bolingo nanga bolingo nanga bolingo nanga yi Fabrice et bebe Dola Pivor Giscard Kodi. Ingénieur crocodile. Ya iso kasaka. Ilou se tchoumou, cadastre. Jerry tension. Ak
chaque Aliko. Stéphanie Kobongo, la famille Pos, Mama Benny, Antonio, Samantha Ifoji, Arafat DJ procureur international, manager Jires et manager Alvino, PDG Arcel de Lourdes Bazaville, Alain Mouniaka, Chabert Kongo, Bosomba na nous sekeite parfait mouma peut-être boli mwango e kolamuka bochango na nous na liboulute Jessica Sijano boli mwe seni réanimation pardon boye bisango banguna na ngaite bako ya neko sepe la bagage ngai Edi mwamba colonel Sakat Adams Adolphe Ngakia Dada Shabani Aristote Mbouma